Voilà. Bonjour chez vous, mesdames et messieurs, bonsoir. Ça dépend où vous nous suivez. Mbote Sikan Soubozali. Merci na confiance. Oh, bon, ça émission Nabino, Radio Lokole Masolo. Et pas pour te travailler sur vrai car avant émission Oyo. Ngai komunangai Fiston Pelende, Tate SDK journaliste investigateur ya Tongo. Boyebi ki azo travailler sur vrai ya ngoto karabato basali makam vrai. Ndenge na kometa kibino lelo to zali bongo na deux chaînes to na DMTV for Jesus #1 chaîne ya moko ya bandeko na biso en Afrique du Sud et puis tozo le kaso sur na Radio Lokole Masolo TV et pas wapi bolanda kabiso to ko mona ndeko moko to na studio awa boni décor kitoko boye to zali bongo na studio DMTV Jesus #1 studio kitoko et zali bongo na Bruma en Afrique du Sud bandeko wa Afrique du Sud na Bruma soko ye juste un enclos o esika nando zalaka on ko enregistrer ba nzembo na yo et à terre autobaka ya mukili to nzambe olingi vidéo clip filmage à mariage nous olingi oye awa contact na bango eza na sibo zomo na wana doki bengo ngo oza désuté ndenge lobaki to beta ba histoire vrai awa na Radio Lokole Masolo te ko mona ndeko moko pour biso za preuve à l'appui to ngo beta di solo temps sans te to vérifier ndeko to ko mona lelo ye ndeko mona titre wana akufa asekwa bande ko zo balwa maseki bisto yebi ke mutu asekwa zaka Yesu Kristo Jesus o asekwa soki bato basekwa rapanga pamba metenga to senga vraiment nzamba asekwa la biso bato ko balumumba asekwa la biso bato lokola ba président Nkurunziza o ya Burundi o to kufa asekwa la biso personnellement auti ko tika biso lobby président o ya Tanzanie Magufuli et pesi pasi. On va lutter pour la liberté Afrique. Attendez. Nous allons récupérer l'Afrique. Afrique est en Afrique. Ndeko aussi comme on a désiré Mukombozi, il y a Koufa. Et belé ba leka la télévision témoignage ngana Koufa la mona nzambe la témoin za wapi témoin na yo. Banani bazala kitango yo Koufa ka c'est quoi que. Mais ndeko oyo akufa ale ba ndeko ya kanseta ba témoin. Si les gens de quoi quand bayebi so ba kutala biso Chicago live na Radio Lokole Masolo bayebi ndeko akoleka abo et akufaka ndenge ni akobeta lisolo ndenge ni akufaka tika to fan de sa partenaire na biso beaucoup la candidat Djanga Barabas mbote sikozali Francine Semete 001 Teddy Fitu na Bruxelles mbote Mama Véron Chako na Bruxelles 0032 mbote sikozali Fulgence na Italie, mbote boze belé. Deko Désiré Mukombozi. Mbote tata ya Sadek. Tu as vu que distanciation, il faut lever ta masque, il faut lever la masque, toi la distanciation, on a très bien. Vraiment. Deko Oezali Radio Lokole Masolo. Tu veux travailler sur vrai. Ce que ça histoire vraie te comment on a besoin vraiment yo sango tambola partout à Kinshasa tango bato benga bata Kinshasa que mutu obeta masolo vrai mutu bo ataka kuna ye assez quoi comme on a désiré na luki pendant un mois na yo comment on a olelo yo balobi o sait quoi ngina ye banana bawana balobi o sait quoi ya solo to ya lukuta. Merci mingi tata ya Sadek. Oyebi ke na landaka Radio Lokole mingi na TV Lokole. Tango betaka masolo, tango lobaki ke naza besoin to betaka masolo vrai, muto za na masolo vrai aya awa. Mais tellement nazalaka trop busy, bon makamango ndenge batu ba monela kango nga mingi na linga kobeta ngo te. Po soki nazo beta ngo epesa nga ba stress moko nazo raisonner lisusu est-ce que soki na kufi lisusu na moment oyo est-ce que place ngana kendaka na kokenda lisusu nazaka na ba point d'interrogation wana alors nalinga kobeta masolo wana tengana mwasi nanga parce que nasalaki yango na kati ya film na vidéo mo nasalaki na ba clip nanga mwasi nanga linga kotala vidéo wana te pourquoi parce que na linga kotika ye tango wana to balani na balaka ye azana 18 ans akokisaka 23 ans ndi makambo wana ekomelanga alors nalinga kobeta betango mingi te mais lokola kaka yo moko ndenge lobi journaliste à investigation ye na sepeli alors to kofungola bikambo et ça liso esengo mingi po ndeko bandalo asekwa a betan masolo penate bokozango exclusivité na DMTV #1 chaîne oyo et puis na Radio Lokole Masolo
Vous partagez l'émission, vous s'abonnez massivement na Radio Lokole Masolo TV et puis na DMTV #1. Vous partagez l'émission, vous partagez tala mutation kulelo. Tolanda histoire kala les années passées à Ndeko Mathieu à Koufaka, tout à l'heure Ndeko Mathieu, j'ai fait un clin d'œil, j'ai publié l'émission dans la Kout Nabiso Papa Boss. Mathieu Koufaka a eu à témoigner. Mais le lot de témoignage vivant live et Ndeko Moussa Koufaka à Sekwaki. Et pas Nabiso à la Radio Lokole Masolo. Ndeko Désiré me compose, Betela se prévoit le ticket au micro la caméra. Yo au Koufaka ndenge nini et ça la ndenge nini. Qu'est-ce qui s'est passé? Yo au Monaka nini. Et puis par là, pour nous mettre Miki. Merci. Et ça la ndenge nini. Zambe apambola yo apambola libota na yo apambola libota na batu nyonso baza. Ndeko soa bana yemo yo. Likambo ezalaki boye. Nalalaki kaka ndenge tolalaka maladie te eloko te nini te. Awa nazali koloba naza kopesa batu nyonso ya cancer tambote. Na kopesa komanda ya camp mbote naza kopesa batu tout oyo bayebi papa na Rigo na camp militaire Seta na camp marié na porte 4 déplacement naza. Merci pour la précision. Papa na Rigo ndeyo. Papa na Rigo ndenga. Rigo nde mwana nanga ya mibale oyo tout le monde ayebi na camp Seta jusqu'alors. Alors maladie te nini te na lali. Alors on s'est retrouvé à 2h du matin. À 2h du matin wana ba nini ezaki na 98. OK. Alors na lamuki na ko sala petit besoin parce que banda ko na biso na cette ezalaki ndenge nini. Tozali na colonne, tozali na camp des officiers. Camp des officiers nde bozana banda ko ezana ba 3-4 chambres. Mais ya biso sikoyo ya ba marié ezalaki tozana chambre moko et puis na colonne côté kuna ezali na nini na ba toilette. Donc so ibino boza chambre 1 toilette na bino za 1 bongo na bongo. OK. Alors na lamuki nake na toilette nazo sala petit besoin mais na surtout ki na moni batumi balé ba paraître batumi balé wana sikoyo na kimutu boye na moni pena na misu batumi balé ba paraître est-ce que batu wana ba paraîtra ki ndenge nini ngai na telemi na mabele bango sko ba telemi likolo awa sko nazota la place bango ba telemi eloko ezate ba bengi nga na kombo na nga balobi désirer leka boye tokende na lobi na ko leka boye tokende ndenge nini bozo mona molili oyo te oyebi ke papa ya Sadek mokili oyo tango yoki bible ezoloba ke mokili eza molili ya kosakana te oza na idée te. Nathalie penda tozalaki na place moko lokwa boza na cave courant ezate donc molili ozomona eloko te. Siko bandeko wana mibale nzoto na bango ezaki na éclairage moko aux alentours na bango. Yango mto ezaki ko éclairer wana malgré éclairage wana ozomona mabele te. Balobi le kato kende nobi moyenga na kende ezate parce que nazomona eloko moko te. Siko na yeko contrôler na comprendre que maloba na bango ezaki na pouvoir moko soki bazoloba na yo likambo oyo lingi ko sala te mais maloba na bango za na pouvoir ezotinda o exécuter makambo oyo lingi te bayebisinga tokende mais na motema na sepela kite na se retrouver na baluki ko baluka na baluki tango bango babandi ko kende abeti pa ya liboso na nyati na se na beti ya mibale troisième pas na patiner dans le vide. Quand on a patiné dans le vide, makanisi nanga na bi mais balobaka bandoki bapumbwa kaboy. Est-ce que oyo ezaki ndoki te nde na tuni bango na bi bino bozo kende nanga wapi pe bozali banani bayebisinga tokende okoyeba makambo nyonso. Siko tango tozali ko kende dans les airs na comprendre que il faut natala bato bien. Nde natali bango bien sikoyo. Omoni ba robe na bango ya pembe ezaki esiereki maboko ezomonana te. OK. Makolope ezomonana te. OK. Mais bilongi na bango eza ko briller na ndenge ya kosakana te. Ngai kutu kidi ba parce que oyebi ndenge tokoli toyebi ke ange azala na mapapu. OK. Nazali ko s'attendre komona ange na mapapu. Alors tobandi ko kende. Tango tozo kende na loba mwa mingi na nature
nazotuna mituna bime depuis tozalaki kokende jusqu'alors tozokomate mais tozokende wapi bino tokende okomona eloko nini nasepelaki tata ya Sadek masolo na bango ezaki na douceur. Donc okokozala ozana kanda oza na précipitation mais soki balobi na yo voix na bango na façon bazoloba ozo comprendre que bazo faire comprendre yo bazo pesa yo douceur oyo ezo ko uta na bango. Alors tango tokei soki o voyager na Cape Town oko comprendre ba distance wana to beti distance moko donc toza ko kende boye tozo matalikolo OK. Alors to komi na niveau moko boye to planer sikoyo boye to bandi ko kende na bi le vol avion ko bo mati et to altitude normale to bandi ko kende siko bango bazalaki awa ngai siko nazali awa na sima na bango siko ezalo kola onde moko ezako zwa bango ezwinga tozo kende siko nazo tuna natali liboso kuna tozo kende na moni lokola étoile moni ba mwinda étoile na butu na tuli bango na bime nazo mona mwinda moko liboso kuna mwinda wana eza nini balobi côté tozo kende ne mwinda wana ezali toko mapembeni okomona tokei na lobi mais nazo comprendre que tozo tika molili oyo tozalaki mwinda oyo ezaki ya muke ekomi kokoma munene tokomo kota na pole moko boy balobi oui place tozo kende ezaka pole mokili na bino ndezalaka na molili tokei o comprendre que nazo mon éclairage wana ezo koma munene omoni lokola tosalaka olali na butu moi tango zo bima na ba 6h 5h na moni sikoyo tozo longwa sikoyo na molili oyo tozo kende na moi wana tokoti sikoyo na moi makasi na bibo tokoti na moi est-ce que nano tokomite balobino nano tokomite tokende okomona tobandi ko pusana na ye komona na musika mire moko ya mulai ya pembe sikoyo natali na moni gate eza wana na tuli bango na lobi nazo mona lokola mire eza liboso kuna nde place tozo kende balobi nde place tozo kende papa topusani tokomi koyoka miziki omoni soki oza ya kolala bazo beta miziki atana bar na musika ndenge yoka kango nazo yoka miziki wana nazo yoka miziki wana kuna nde place yango abia tokomi papa topusani miziki wana ezo pusana topusani webike tokomi na porte distance muke ba stopper lokola omoni soki oza na car o niati frein na brutalité ndenge to sala ka boy na sali ndenge wana na mais pourquoi bo telemi ba yebisingano to kenda ka boyete na lobi bo kenda ka boyete ndenge nini nazo yoka déjà ndule nazo yoka ngo pembeni avant ko te ndule wana ezali ndula ndenge nini ndule banzelu ba ko yemba wengezo ko peta to madusa mwa ndula ndenge nini wana merci nzamba pambola yo na bosana ki ko éclaircir na esika wana ezali miziki moko jusqu'alors miziki wana ndeko nanga na tika likoyoka ngote toyoka na biso ba miziki tobenga ba musique slow toyoka ba reggae toyoka ba rythme nyonso ba classique ba nini mais miziki wana eza kopesa yo posa ya omona bato bazoko salango et soko zo yoka son wana ozobosa na makambo nini yo zalaki nango na motema na yo pe na mutu na yo alors na se retrouvaki nazalaki na posa makasi na mona banani bazoyemba pe na kota na kati ya esika yango alors kotelema bango batelemaki na brutalité na se retrouvaki na bandi kosala moi désordre balobino tokotaka boyete na bia bokotaka boyete ndenge nini to tamboli fort to komi awa koma biso to bokoma awa bokotaka boyete to stopper to kota déjà parce que yo bokomi na posa ya bokota kuna yes posa na ngasi ko zalaki lisusu na kota na kati na mona batu baza koyemba sikoyo na bomoto nanga na yeba kiteke balola ba histoire nyoso ba betela kabiso ba lifelo ba ange ezalaki na makanisi na ngate donc na komi pena na réalité ya ndoto wana sikoyo balobino tokotaka boyete na bi bokotaka boyete ndenge nini nde ba yebisinga ba bi ba moni nasalaki désordre ya mona zo yebisa na bandeko baza kolanda ke ndeko nanga soko ndimeli Yesu te
ata okosala désordre na porte ya lola, ata okomela poison na porte ya lola, ata okomi diembika na porte ya lola, ekosimba te parce que soki ba ange bazana maloba oyo eza na pouvoir ya ko maîtriser désordre na yo, bongo nzambe. Alors moko nde alakisinga alobi ok tala na se. Tango balobi na tala na se, omoni distance tokendaki ndeko ezaki mulai makasi. Mais tango balobi tala na se, natali boye na makolo place na telemi nazo tala boye na se, namoni mwasi nanga na robe de nuit. Mwasi nanga onazo pesa mbote Rosette Mukombozi, mama ya ba bébé nanga, bolingo nanga depuis bomwana, azolela na robe de nuit. Oh, natala batu batelemi bazolela siko ba garde du corps nanga. Wana yo ozalaki na garde ni na armée. Ozalaki soldat non? Nazaki soldat. A garde ni. Nazaki capitaine. Capitaine. Yes. Mutu munene na ba bodyguard. 11e bataillon. Bazolanda yo. Ya seta. Tango Kabila ye biso mutu bazali ko benga ba GSSP. OK. Yes. Alors ba petit nanga ya ba garde du corps balobi no ka oyo kindoki ezala kebele. Bakangi ba récolter ba ndoki nyonso aka bavansi bango esika bazo beta masabe tu zo boma bino soki komanda la mukiki. Yo zo mona maona so. Siko nazo mona makambo wana. Omimoni wana se. Wana na mimoni te. Okay. Posa nanga eza na kota. OK. Yango na lingana epingle logo moko. Oyebi soki okufi. Ozaka na posa na mwasi na yo lisusu te. Bana oyo to na lali na moni bana nanga te une semaine. Ozaka sukuna te donc otiki donc bokati balien wana. Sikoyo malgré na moni makambo wana na moni mwasi nanga na moni ba garde du corps nanga ka balamuki parce que nazaki na mama na grand légal. Alors lokola ba yokaki keno papa ya Rigo commandant Désiré tout le monde balamukaki. Mais malgré na monaki bongo siko nanu balakisinga corps nanga te. Na lobite na moni mais makambo wana na oyo égal combien tokota awa. Nde balobi OK tala bien tango natali na moni bena nalali na se. Lobi oh mais wana ngai tango na mon ngai nde ba point d'interrogation siko continue bi oh mais ndenge nini na komi mibale. Na comprendre siko ke bilamba on alati eza on aza nango na sete. Koto la takini na shola takini. Donc elamba na lataki awa ezaki elamba moko le quoi kaki mais kuna nazalaki na pyjama ya bleu na senge. Oyebi na couleur pyjama. Yes. Et pour na mimonite notali na bibe oh ndenge nini na komi de sikoyo nde na yoki siko bachenga balobi yoka eza lokola bachenga mama na bafle ya mokili mobimba siko na matoyi na yoki siko bato bazolela na kombo nanga o komanda oya koko kufa te o papa Désiré koko kufa te nalobi me ngai na bato wana égal combien omoni souci ekotinga na kiti nanu siko na bandi kotala bato wana tango balobi yoka na bandi koyoka mutu na mutu ndenge azolela nde balakisinga balobi no tala basi wana oyebi bango namoni basi ya ba militaire batelemi na ba bébé na ba sachet ya bakisi nalobi siko basi wana égal combien na ngai nde ange oyo azalaki côté droite na ngai yebisinga lobi osalisaka basi ya ba soldat wana na bida salisaka bango ndenge nini bayebisinga avant continuer bandeko balandi ya radio lokole masolo omoni tout ça bina serious l'autre en anglais ndeko bomoni oyo comme on a Désiré Mukombozi ye akufaki asekwa azaki bon capitaine pour la bandeko o ba joindre biso siko dans la live pour partager monsieur sali passe na sengo na ngai présentateur na bino sengo po mbaya liboso na mona mutu oyo akufa asekwa yo pembeni na ngai tomona ka Yesu Christ tomona pe Yesu Christ te mais tozala bondimi mais ndeko bo tomoni akufa yo asongi avant continuer sur la deuxième partie bon moni nga beti li solo histoire vraie bandeko oyo akanse ta bozolanda biso to obokolanda biso boyebi solo oyo exclusivité kaka na radio lokole TV na solo na DMTV Jesus #1
et puis si pasi tant que ça na mokili to ba ko sala tali ka moko ya malamu o nzambe au kansala biso ngolobi amen to ka continuer suite da ginde ngini ndeko aboya ko ngina lobi do abale ko boya kutu ko kende tita na komi aoki muziki wana ya douceur na yebite muziki za ndenge ni nikaba de kufa lo ya yene ba yene muziki wana et puis si posa ya kika au ko mona qu'est-ce qui se passe kuna balakisi ye kutu mwasi na ye o to lengela ka mwasi na ngai na bana e bana ngai mutalinga simba mate to linga ba simba bana tata na mukili mais tata to ka nzoto wana e koma ka mutu na mutu yango alo bakal les salut est individuel ndeko abosa ni mwasi na bana ye mais alingi akota na lukuna atala qu'est-ce qui se passe mais balakisi ye film boyoki o baba ka ba otala so film bokotala osala kini na mukili baseli o parler a yoki ne bazolela atali makama so o basala o bana ko sala banani ba ko lela kuna to yoka suite esala maginde ngini ndeko desire mo compose ba yoki sio tala nde bazo yoka tala basi ba mbana et c'était pour la suite alors babandi sko ko expliquer nga mutu moko na moko nalobi me namoni nanga basi wana me nazoyeba basi wana te ba rappeler nga jour moko na se rappeler na kana biso ya seta tozaki na hôpital moko ezaki na ba matériel mpe évoluer na tango wana bato ebele bazaki koya ko se faire comme on dit psychomote comme hôpital na biso ya kan seta yes tozaki na ba matériel ko situer ngo ezaki sika na kan seta eza juste na entrée soko koti na entrée ya na gate ya seta kan seta za côté aéroport non juste côté aéroport voilà tango zoya okomi na entrée principale eza na gate ba soldat bazawana soki balekisi yo okobeta ta 2 mètres hôpital eza na gauche alors bande va seta pour moi que sont vrai azo situé ici quand ni hôpital ngo ezali wana nazo pesa ba pasteur nyonso oyo ya père double pasteur azana église na Lubwaku na Lubwaku wana nazo pesa pasteur pasteur Ezekiel azana église kuna nazo pesa pe infirmier na biso tozako benga papa Misapi bazolanda nga sikoyo bozo bambote na bana nyonso ya seta na bango basi balongwa na seta mais bayebi histoire pe bayebi elongi oyo alors tata ya Sadek bazo expliquer nga ke basi wana babotaka bakisi wana yo mto sombela bango nobi ona sombela bango kisi ndenge nini alors ba rappeler nga docteur ya présidence docteur Mbui o nazo pesa mbote soki azolanda biso bisika nyonso zali zwa bambote nde docteur oya operanga pelisus docteur Mbui opéra tant wana avant kufa operanga avant kufa alors docteur Alobino na coopéraka bien na commandant Désiré bokende na magasin na ye apesa biso $400 batu baye balobi commandant tindi biso $400 na bia bino boza miyibi commandant ye moko za na numéro nanga soki aza besoin docteur akobenga ngai nzoke ezalaki urgence abimi ye moko na salle d'opération bamakila lobi pesa biso mbongo kisi esili basomba mbongo na Kingasa basomba kisi na Kingasani ba mama ya ba soldat baza to sali bango césarien mais makila na ma esili tango mbongo ya leta iko parce que yaka chaque fin du mois na bozongisa papa nazwa mutuka na apesa ba ordonnance to kemera ba soldat wana to somba ba kisi na pesa esila afutanga pe mbongo siko na lobi comment bozola kisanga ba mama wana ba lobi te acte yo salaki na moma wana yango ezo konte ezateke po eza mbongo na yo bazongiseli yo parce que soko osalaka acte wana te eza na batu mususu akoko zala na mbongo me aboyi mutu akufi mais lokolo salaki acte wana yango moni batu wana baza kotelema donc ndenge bakotelema liboso na yo na nzambe ke tala mutu oyo asalisaki biso koboma yete alors na moni siko batu baza ebele ba mususu papa na salisa na banzela bazoluka transport ya nga vandaka na bibwa siko na bungia wana na transporte ok zwa papa na église nga naza na biloko akolia te naza besoin na mbongo nakene kofuta connexion nazwa musala papa batu batandami alors esika wana mena lingai na loba eloko moko na bandeko bazolanda biso tozalaka zuwa na basi na biso makasi lokola nga nazalaka na zuwa na mwasi na nga so na puti na mwasi na ngai to bundana no kopesa nga ba explication après mais na comprendre ki bazuwa nyonso wana ezalaki te
bana nanga on a linga kanga na bana ko voyager na bana nanga soki na soki ne ko visiter ma famille na zui bana nanga mais moi c'est atikali na zui bana nanga toke ko visiter ba para mais na comprendre que nazali so na posa na bana nanga te na lisusu na posa na moi si nanga te mais na komi na posa na kota parce que environnement wana donc ozomona ezo pesa yo posa penda ya kokota. Alors naza koloba na bandeko papa Sadek soko za na verendo yoki mutu akeleli kokende nango te pesa ye verendo wana po verendo wana ekoko bikisa yo. Alors papa babetelinga masolo ya batu wana nyonso na lobisi ko to sala nini parce que nga posa nanga eza awa batu ngo bakokotisa nga nde bazoboya tokota bayebisi nga ok tozonga tokende ko fixer makambo wana kuna bongo to sala nini tozonga lisusu siko oyebi to sala ki une affaire ata ya ba 8h 9h du temps na voyage mais na retour to sala kaka tsoki clin d'œil to se retrouver déjà tous donc ne peut désirer avant qu'on continue tout se comprendre ngai na ba téléspectateur donc ba yena bo community ne ska boko ska musique qui toko zobeta to ba lokola lola yes mais au quotidien na quotidien na gisho film wana ibatindio ozonga okene ko fixer ko bonga makambo yes. Ko ya siko ozonga yes voilà siko basala ki bongo pona nini parce que ba mona kike ngai posa nanga ezaki ko zonga te siko tango bazola kisangai batu wana na ba témoignage nde mbala moko ngana comprendre que ba bien fait ya mutu esalaka ke mutu wana akufa te ba bien fait ya mutu esalaka ke atando ke akokozwa yo te ba bien fait ya mutu ezalaka ta ke mutu abwakeli yo kisi okokufa te parce que ba bien fait na yo etelemaka malamu ele kebele yes. Alors kozonga tozongaki ngana bana ko s'attendre ke basilisa makambo wana ngana bango to sala nini tokende tango na komi tokiti na se na tuli bango na bi ok sikoyo to sala nini boko silisa makambo ngo ndenge nini ponga na bino to tokende balobi zela mbala moko na situki place na lalaki na vandi na lamuki boy na vandi batu bazalaki wana ozongi na pyjama ya bleu na c'est batu bazalaki kolela aux alentours ba pakati mbangu parce que na ezalaki de 2h du matin jusqu'à 4h30 donc c'était à 2h du temps yes de ko désirer mo komo za faut continuer tant yo yé na to baba anzelu wana te ba bozongi na kanseta bomoni na musika ba kolela batinda yo kende ko kota na nzoto na yo to ba disparaître automatiquement ba disparaîtra kite toye na bango nzela moko tozomona tango tozokita nazomona ok nzoto na ngai yango wana elali na se na mabele mwasi na nga zolela tellement bazokanga mwasi na nga liputa zoboya zolela zotourner batu musu bazalaki wana bazolela nazaki na ba petit na nga petit moro michoko na leki na ye baza ba petit to banda koyemba na bango muziki nazaki lokwa sponsor na bango okay. Bazolela alors na situki nzoto na ngezaki ya kolala boy mais tango toye na bango mbala moko na se retrouver naza na kati ya nzoto na ngasiko na lamuki kolamuka na lamuka ki na vandi wana bato bazaki kolela mbangu batelemi musika siko ba petit na nga ba garde compte ba bandi tout mon commandant siko ngai nazo kipe bato te nazo tala ba ange na nga na yaki na bango nazo tuna bango okay awa siko to sala nini kotelema na telemi tango nazo telema bato bazokima siko ndenge nazalaki koloba nazotala likolo nazoloba natali oyo bato babandi koloba boye bomoni toza koyebisa bino ke vie oyo azalaka na bakisi obeli bomo ndenge nini soldat azalaka na bambongo boye yo kazombi lobela ye moko azoloba na banani oyo bato bakisi papa bato wana bazali koseliliwe baza kodisparaître na vie nanga bakenda alors tango ba disparaître moi si nanga zoto nanga lobime likambo nini yo o se retrouvaki libanda ndenge nini olamuki na yebite na yebisi moi si nanga na bite tika na vanda calme na koyebisa yo alors nakombaki un peu tourmenté nazaki mutu moko depuis na lamukaki nazaki ko sepela ko vanda na batute
nazali kolinga navanda ngai moko nazo raisonner mais bato wana bazalaki banani tozalaki kokende wapi mpona nini bazongisi nga nde na bandi kokalkile bamakambo bazali koyebisa nga na batémoignage wana basi yango nasalisa esi eleka mwa bamikolo bamosusu balongwa mpe na baka bakenda na bamitation me namonaki siko bato nyonso wana baparaîtraki alors naye kocomprendre nalobi mais balobaka baange bazalaka na mapapu koma bao bazalaki na mapapu te et place tokendaki miziki wana il faut ezala lola parce que balobi na lola makambo nyonso ezalaka na softness makambo nyonso ezalaka kitoko nde na bandi siko kokola malgré na banda kosambela na bandi siko yo kotanga bible nazozwa ba référence bazaki koyebisa nga na ba témoignage ya Tabitha Dorcas nde na yeko comprendre que ya solo na kufaki siko tango na lamuki tata ya Sadek problème ezalaki nini motema na ngeza ko beta te. Comment ça? Motema ezo beta te. Molamuki. Na lamuki nazo solola nazo lia bien. Sikoyo nazo yoka kolemba. Alors yango na kendaki koyebisa infirmier ya na yebisi infirmier na biso na bino nazo yoka kolemba makasi wana déjà ozongi wana na sila zongi na sali 5 jours. 5 jours. Yes. Avant de continuer, ça biso na ntango yo olamuka ki. Okene ko ça petit besoin n'est-ce pas? Yes. Okoya ki wana ozaki na position ni qu'est-ce qui s'est passé? Ma soupe zaki zonga wana, qu'est-ce qui s'est passé? Yes. Na koya ki sikoyo batunde balongola ki nga sikoyo na kati ya toilette baye ko allonger nga sikoyo libanda. Libanda toilette. Libanda donc juste liboso ya ndako nanga. Voilà, allez. Alors, tango ballonger nga wana Voilà, mesdames, messieurs, excusez-nous, ça va ma caprice technique là, stay tuned, en anglais donc Tuzonga. Nous recevons pour vous Désiré Mukombozi, voilà, capitaine à l'époque, na Kanseta, na officier na Kanseta à Koufaki. Voilà, on a eu un problème de monde m'a dit que les arabes, comme image, je crois les techniciens vont fixer ça, on va y revenir. Voilà, de profiter pour ça nous s'abonner massivement na Radio Lokole Masolo TV, celle qui peut être avec choix vrai, mais aussi na DMTV Jesus number 1 monde koyo Koufaki nzamba zongisi a préférer bana mo kusela nzambe na makambo surtout sido kitoko kutuza awa ya recording eza yé et ça va activité belé voilà c'est un peu ça de profiter de peu ça va travers nous sur la True Family Fashion Mode et c'est comme ça voilà on va bientôt retourner voilà bon ici ça va capter sa technique si vous tenez sur regarder voilà on va retourner. Voilà, merci beaucoup la technique. On a Matondo Yesu. L'homme connaît la machine et la machine le connaît. Donc, technicien au Saranaté. Moi, merci à toi, Matondo Yesu. Voilà. Pour la manière dont tu as dit, pardon, capitaine. Il y a Kanseta. Oh, Kanseta, oh, Mobutu, na Tchaka Maï, na beret vert, na beret rouge, na Kanseta. Il a dit capitaine, capitaine sera Mobutu. Il y a un qui t'attend à Kabila. Donc, à Koufaki, il y a un témoignage. Pour que vous sachiez une histoire vraie. Qui est pendant 2 mois pour nous joyer à disposer temps ou à expliquer ouvertement qu'est-ce qui s'est passé. À Koufa, à Zonga Nengenini. Tu n'as pas de choses à mon roboté pour que tu aies un peu de choses à dire. Tu n'as pas de savoir la téléphone pour que tu aies tu n'as pas na yebu mo na ye live ndenge ndeko Matia Koufaka zonga beta les solo moko yango yepe ndeko Désiré Mukombozi azo ko beta live bo partager émission bo partager pour ndeko bayo ka témoignage vivant oh peut-être boite alinga za émission download ça na site na yo pour na message o ekende vous allez pour promouvoir bakamba bana nzambe voilà ndeko Désiré Mukombozi bazwa kiyo ba allonger na busanda kuna yo. Et puis par après 5 jours après au Koufaki tu te dis voilà là il y a un infirmier pour attends qu'est-ce qui ne va pas et c'était quoi la suite. Ok. Alors quand on a commis dans l'hôpital tellement naïba qui moi mingi
nayebanaki mwa mingi parce que nazaki na legal na ngande zaki legal ya munene makasi na 47 mobimba ozoluka tonga ozoluka buto okozwango obima te okende na kingasani biloko tu ezaki wana alors koyebana nayebanaki nazaki na mwa accès moko ke soki na ye ata na hôpital okomona baza ko traiter yo mwa épée yes nde bayemba na moko babe papa rigonini na bino nazoka kolemba boyeboye akotisinga na sala consultation moni mo eloko moko ba docteur bazaka nango ba tiaka na motema ba tie boye na salonge bien baye ba tie eloko wana na motema docteur azoyoka atie kotoyo wana nazopesa mbote na docteur Bazin ya seta akoma pasteur siko afungula le docteur Bazin mutu azalaki ko testenga alobi zela abimi akei abengi siko ba infirmier mususu o bazalaki zonga buna o bazaki na kati ya basal bazo consulter bazo sala visite ya ba malade na moni ba infirmier ba yata ba 8 na bato oyo abayokaki lisolo ke mutu aza awa mutema ezobeta te mais aza mobimba azotambola azoloba siko ba mama o babotaki babimi kuna na bato bazaki kuna baye batelemi sikoyo na fenêtre namoni bato bakoti ba wana yo yebite ke mutema ezobeta te na yebite okay donc te bazotuna nga babika omoni ba docteur nzambe apambola ba docteur nyonso soko oza docteur oza agressif okomona nzambe te baye na flatterie moko boye mais façon bayaki azalaki ye moko aye na bato soki 6 soki 8 namoni déjà que problème ezali parce que docteur soki akoki makambo akokende obenga renfort te voilà tango baye babandi oyo azoposer nga ba question oyo azotester nga oyo atester nga ba tester awa te bayebisi ngo ozoyoka nini nazoyoka kolemba kaka oliaki na tongo na bina nauti kolia lobi odalbi ça va naza kotambola makambo nyonso bien bake pembeni basololi mbo sikoyo nalobi okay boyebisanga problème nini ezali ndenga pe na kosala nini na koyebisa bino problème nini nga naza nango ozomo parce que nga nazalaki na image wa papa disravo ko wana bayebi ke yo kufaka bayebi baza na kati ya camp bayebi histoire wana siko tango motema ezobeta te siko bakomi mitu na koma mutu motema ezobeta te azotambola azoloba azolia siko bakomi mituna mais mutu oyo ndenge nini papa désiré ozoyoka nini na bino boyebisanga bomoni nini poso boyebisinga makambo bino bomoni ngape na boyebisa bino makambo nini naza nango parce que jusque là natikala boyebisa mutu teke namonaki boye nazaki sikoyo ngai moko nazo souffrir na ba makambo namonaki wana de baye boyebisanga balobino motema na yo ezobeta te nalobi ok motema na ngai ezobeta te problème eza boye bomoni événement boyokaki wana bino nyonso boyaki nga nakendaki boye kaka ndongo beteli biso donc depuis wana tango nazongi nde nzoto kolemba papa bakomela ngai eloko nyonso o kisi nyonso bakomi vitamine na somba naza kozwa mpenza vitamine ata 15 boye na tie na meli mai siko bayebisi nga naliaka mungwa mingi parce que soki olie mungwa mingi ekosala tension emata soki tension emati peut-être ekosala choc na motema yes alors nazalaki komela bakisi wana sikoyo na église na biso ya nzambe malamu na chwapa ya Aedina Bala mwana ya Aedina Bala pefa Aedina Bala Claude azalaki sikoyo na manifestation na stade Tata Raphaël oyo monaka Carlito ayaka mbala liboso tango andimeli ezalaki siko na manifestation wana ngai siko nazalaki koyemba na orchestre na biso ya bari njema ya chwa mais lokola nazalaki malade il fallait siko naya lokola mutu malade alors nayebisi mwasi nanga nalobi lokola campagne ezobanda dans 2 jours ngai na okende kokufela na Tata Raphaël na miso nzambe na kokende kokufela kuna po bayebisinga motema nanga ezosala te siko tango nazongi na ndako nde nakomi sikoyo ochependa boye ozoka motema te mwasi natali na biso na yebisi mwasi nanga
akobanda kolela bamatanga lisusu akodécourage nga nayebisi na bi ok memanga na tongo kaka nakende na stade na mikote na déjà papa toye na car batiki nga na koti na stade parce que pasteur na biso moko nazopesa mbote pasteur Kadima Alexandre Kalombo tozoloba yaki na sida akendaki awa aza soki na Bukavu pasteur wana yebisi nga lobi Musée Désiré yo nzambe asi apamboli yo comment musée pe faza besoin na mbongo tozokende kodefa bambongo po tosala croisade mais yo za na mbongo okoko aide te esalisa mosala na nzambe papa na miyebeli na ngake na sina kufi wa l'église na stade na miyebeli ke na sina kufi moi ba moyen oyo tozalaki na ngo parce que nazaki responsable ya ba malade nyonso ya présidence na Kinshasa Mobimba na ba accidenté nyonso na ba blessé de guerre ba blessé de guerre ezali moto akendaki na bitumba ba blessé ye kuna asala kalisusu te siko bazaki na responsabilité na nga bakisi salaire na bango pour na mbongo nzamba pambola kibiso alors tango alobi bongo sur place bazaki na mo $500 yo na malade yo bene kufa na église na bambongo na poche yango soki ndeko zolanda biso okokufa na mbongo na wallet okosala accident otiki bakante na banque bible eza koloba ke banki ya kitoko ezali muto azo kotia na banki ya lola po nzamba kozongisela yo papa na bimisi $500 na lobi wana nda zaki pasteur provincial na lobi papa zwa mbongo soki na zwi mbongo msusu na obakisa asituki alobi yo zaki na mbongo na poche na lobi na zaki na mbongo mais comment on peut ça quitter na lobi parce que senga quitter mbongo biso to pesa ki na comité na biso ya bayembi o ba senga ki biso alors ngana yeba quitter ke bozana besoin ya mbongo zo mbongo yo na ko bakisa mbongo msusu alongwe wana sur place akepa ya musée pefa alobi bondela pona ndeko yo apesi mbongo yo musée pefa alobi mwana ya Edina bala alobi lokola opesi mbongo bazolanda yo yes na bana nyonso ya Edina bala nazopesa mbote na musée Erego nazopesa mbote na musée Obi nazopesa mbote na Yanana mwana ya liboso ya Edina bala bazolanda ngai napesa bango nyonso mbote sikoyo tango musée pefa moni mbongo wana lobi toza koluka mbongo zoka mbongo za awa abi na kobondela pona yete na kobondela pona ye tango na bando bondela pona bato nyonso papa na kena ngaba bibe zala na église na bingana zo vanda na tata Raphaël to kena mwasi na nga na grand frère na nga to vandi ti bato ba yeto installer ba instrument nini tout ça ngana ke ko vanda na nga na place ba malade pona yeba kike problème ngana za nango ezaka kanzambe ndem to a aussi sango ba docteur bazoko kata papa ko vanda na vandaki batumba David bayeba yembi ba yembi belé bayeba yembi wana alors tango ya couple buloba bayemba bayembi bazomona bato bazoyemba te mais mwasi ya buloba lobi eloko oyo nazopesa couple buloba bisika bazali mbote mama ya buloba lobi bandeko nga nazalaka liboma naza kolia na fulu nazolala na nzela bazoviole ngai mais nzambe oyo asilisa liboma na nga akoko silisa liboma ya mutu moko awa osilisa maladi ya mutu moko awa osilisa pasi ya mutu moko awa naza besoin na mutu moko aya tobina na ye awa parce que nazo yemba na moni bino bozo yemba te papa place nga nazalaki na telemi filme wana ezali epa ya papa Moyengo awa na donc wana bato bazalaki na stade tata Raphaël à l'époque bokomi bozongi sur image ya campagne d'évangélisation wana bozongi do bomoni bozomona musu filme wana onde wa mukombozi azongi sibiso yes alors pe ba image ezali eza awa na Afrique du Sud na ko lukango papa couple buloba babandi ko yemba na bandi ko bina na mwasi ya buloba tobini obike mwasi ya buloba lali na se abandi ko tourner ngape na lali na sesko batu ba moni mouvement wana ba telemi babandi ko bina ba mutongo ya maladie na ba veste boye oyebike kaka mouvement na salaki wana ya ko bina na mwasi ya buloba tango siko ya silisi nzembo batu bazobeta maboko kozonga nazokende kovanda na place ya maladi papa na yoki omoni soki osali
un mouvement makasi ndenge motema ebetaka na yoki pena na simbi boye na bisi grand frère nanga na lobi touché alobi motema abengi mosi nanga lobi yaka basimbi kobika nanga ya bon avant basa la prédication. Amen. Alors na se retrouvaki ngana moni miracle moyen ce qu'on appelle ça témoignage avant prédication avant séminaire ici les athées. Alors na télémaki na rejoindre orchestre na biso to bandi koyembi. Oyembi na oyembi. Na yembi nga mutu nazalaki kokokate kotambola il faut na tambola na ba petit na ngai. Alors na tamboli ti lelo nazali na bomoi. Yango tata ya Sadek na yebisaki nzambe na lobi nazali koluka façon nini oyo nga nakoko sala musala na nzambe mais nakolinga kozala pasteur te nazaki kosala soki namoni église bafongoli nakoya wana na kosomba mwa sente nanga mwa drum nanga mwa ba micro nanga na ampli na tikeli bango soki namoni pasteur boye mutu boye na sala kabongo. Alors koya na ye na Afrique du Sud nzamba sali ke na fongoli église ya Nzambe malamu na Malawi. Na fongoli église ya Nzambe malamu na Mozambique. Na fongoli 3 églises ya Nzambe malamu awa na Jobu na Centurion yo sambela na Nzambe malamu. Yes. Alors na yeko fongola mususu na Sunny Side. Mais nazo bengisa ba pasteur na Congo. Baye batikali na église parce que tango ngai nzamba zongi singa ayebi singa te kekende bofongola église. Alors nazalaki koluka na kosalela nzambe ndenge nini parce que naye ko comprendre que kosalela nzambe eza na litomba potango kokufa makambo ane kolanda yo. Yango monaki nasengaki nzambe ke na fongola église na fongola studio to banda kosalisa bandeko na biso ya bayembi baza mwa ebele aza na mbongo te aza mwasi akebake kozemisa ye bamusu bazo sacrifier bango na bakisi. Alors to salisaka bango yango moni studio oyo batu bafuta kabiso ya solo ba mususu bayaka penda donc to saleli yo nzembo ya pamba recordings ya pamba to saleli yo ba video ya pamba na promotion ya pamba donc si mana yo skopso tozo pambola yango ti lelo na zela ka batu wana baya kozwa. Voilà. Bandeko balandi ya radio Lokole Masolo TV na ya DMTV Jesus number 1 je crois. Boki vona na sima na suka bu ekiti. Na ebitela na esengo to mawa. Mais il faut retenir ngai mo na awa ko sala malamu mukili. Bande ko bele bala mukili awa o na Afrique du Sud o na businessman na maître na bazwa ba mbonge bele o sala kana yango nini. Osunga kabanani bande ke beba ngate ngana ngama pasteur te baza ba aventurier bon problème ya te mais combien de familles au bazar peut être à l'étranger ata na Europe ata wapi papa kufa ba ozanga ba futa minerval o sali nini pona bango o sali nini ete ya biso lelo ndeko Désiré Mukombo ja fa na pembeni nanga boye azonga bon mon titre et belo mon titre on dit tout ça ma c'est qui pour mikolo ko titre mususu maka mususu te bon que Désiré Mukombo zipena akufaki asekui pour yeje moka loba boko sana ba miracle ko leka ngai il akufaki a démonter ba talisier kaka nanga loba ba ko talisa biso nanga ba talisier et pas le bisusu ndenge ba loba ka les saluts individuels ngana confirmer ngo alobi awa ataka zuwa na bana na ye zuwa na mwasi na ye mais abana ko ba ko kenza batu wana bandeli tanga pusani aoki muziki wana ya douceur abosa ni mwasi na ye abosa na bana alinga kota ba rappeler ko la lisi film vidéo tala wana ni mwasi na yo na bana etali kutu yo talinga koma pour la saluer mais peut-être soka ke ndamba la moko nga ba soro na été mais nzamba zongi siye pona bien o asala exemple pona batu mususu ba ko konde ko sala malam peut-être pona ba lusuba bunga et puis si passe bande ko merci na obi ko na ndibse belé à moi que ndeko désirer atana mali ba suka na 30 secondes parce qu'on a largement dépassé le temps et réalisateur na biso matondo yesu avec de l'équipe moi mbote ya suka en 30 secondes to li ba suka on va finir
Merci mingi tata ya Sadek na sepeli ndenge oyeko ya manga eza makambo moko soki nazo beta ngo ezongisaka ngai mingi na ninga ko beta ngo te yango moni na kimaka ba journaliste belé bayaka mais tokopesa mbote kana mokili mobimba toyebani mwa mingi nzambe apambola bato nyonso balandi biso eloko na koloba na baninga ke Jésus revient bientôt batela bomoi na yo koleka mbongo na yo batela âme na yo koteka âme te pozwa mbongo koteka koboma mwasi te na bana pozwa mbongo okotika mbongo na mokili mituka na bandako ekotikala mais tokozala na vie éternelle tokovivre à l'éternité na nzambe nzambe apambola bino rachetons le temps car les jours sont mauvais. Merci, rachetons le temps car les jours sont mauvais. Ndenge ndeko Désiré Mukombo Zarobi bana mboka na nati kitoko boye ensemble au boye. Ezali collection il y a 2021 il y a Twin Family Fashion ezali marque déposée à bana mboka bandeko voilà to consommer Congo mingi bandeko balingi sap ba congolais papa batiki fait idéologie sap mais consommons congolais oyo eza griffe ya mwana mboka Twin Family Fashion ba komona ngo siko partout bo consommer ngo partout bo pesa order ba numéro za wana bobenga vous commandez basalaka nyos tout batenya ba sécurité ba mbetu ba survêtement ba tracksuit nyos tout couture kaka de bomona ka Versace Gucci o ngana ngara mingi Zara to lata ya bana mboka o eza ya bino bana mboka ubimba boy une famille qui torote tout le monde a bendé la bana mboka. Merci, restez branchés lobby to koyamba boyebi ki to betaka ba histoire vrai to kolamba papa Lolo Mampuya ye azali moko ya ba monument vivant ba preuve tangible biso betaka ba histoire vrai ye koko na iso pe mama na ye amonaka Simo Kimbangu akobetela biso ba mystère caché ya Simo Kimbangu oyo mama na ye ayebisaka ye bamonaka po azaka ba histoire vraie zaka ya babala te eza même ya histoire na biso to ko sala parallélisme pour lelo et comment les prisonniers africains ou même la prison et comment Nelson Mandela ça a 27 ans de prison mais Simo Kimbangu ça a 30 ans de prison c'est vrai bien Simo Kimbangu a kufa ba fungola ba mona obtention mona atelo mona carte te boyebite Simo Kimbangu a revoir son indépendance le 30 juin après ça ba piste et ça la mande ngona Simo Kimbangu ngala ko ba mingi te lobby pour la brancher na ba chaîne ya biso radio Le Collet sur le TV na DMTV bokomona bon on a papa Lolo Mampuya et puis to ko bena suna ndeko o te maki le Désiré Mukombo ça s'appelle la connaissance mama Kimbangu a ko intervenir juste pour mama Simo Kimbangu. Restez branchés, nous allons vous retrouver prochainement avec notre numéro de l'émission Le Collet. D'ici là, portez-vous bien. Santé les frères à tous. Chap chap et tchara.